Bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Oyebi, même Yesu Oyaza Mokeli, notre Seigneur Jésus de Nazareth. Ayaka po na peuple ya Israël. Mais tant que peuple ya Israël ba rejeté, ba refusé, aye pa na biso, biso to yambi Yesu par la grâce. Nanzela ya ngolunde ngana yo to komi bana na Nzambi. Je voulais simplement te dire quelque chose. Bible lobi na biso eloko moko. Bisika nyoso lau bako yamba bino na kimia. Bosala ke kimia na bino etikala. Ndaku nyoso yambi yo na kimia, il faut kimia na yo et demeure. Mais bisiko ba yambi yo te pupola makolo na yo kende. Je voulais simplement yakolo bala mwasi to mobali moko azola ndanga. Na vi na yo ozoyo kanga bima na ndako abatu nyoso na milia batu nyoso ba imilia kayo. Bima na ba milia abatu nyoso bazwa kayo pamba. Na vi na yo ezala batu nyoso te tala. Linga mutu nyoso. Ekute, na vi linga mutu nyoso. Me kokomi sa mutu nyoso oningate. Kokomi sa mutu nyoso ndekote. Kangama na batu nyoso oba osepela na yo. Omoni batu nyoso yo ba linga kayote. Kofoksepe ko linga bangote. Batu nyoso ba linga kote, ifo se retire. Eza na batu musu na vi, ifo se retire na bango. Eza na bandwa musu su na vi, ifo se retire. Eza na batu musu na vi, ifo po kuta na bango. Eza na batu musu na vi, ifo po liana na bango. Eza na batu musu na vi, faut pas omettre la bango. Yesu alobi bisika ba yambi bino na kimia botikala. Écoutez, mutu nyoso ya memio na justice, hein, c'est kabomio. Eza batu musu ba memo na justice na likambo yebite, konforsa ka kolingate, zala esclave ba hetu o ba lingio. Muto ya boye faut se retirer na ye. Bible lobi, je serai l'ennemi de vos ennemis et la divexer de vos adversaires. So ki nzambe ekuta za na ba ennemi, so ki nzambe ekuta za ba adversaire, obongo ngai, so ko linginga na olingo, so linginga te tapi, so linginga na osepano, so boinga tapi, ta yebi sa mutu ana pema na ka eze panote. Oyebi, batoyo baluka ba sale loko loko la yo, telma ba kokango te yango ba koma bi loba loba. Yango bakoma bisala sala zale esclave batu nyoso balingio eza na babokilono eza na baningano eza na mwasino eza na mobalino eza na bafamino na ba relation na yo bisika nyoso balingio te tala koyi na bango te mais se retirer oyo ane oyo faut se retirer na batu mabe ane oyo se retirer na basa bisala sala basa bisenga senga pesanga kabelanga unité otinde langa te oyo na peso yo piengani. Hein? Ane oyo boya mibala bi loba loba. Hein? Yo ano na mbongo te me base belo lukani. Oye mibala poto ba komo le kerangai. Oye mibala poto ba komo vivre plus na ankoro na mwamba. So zama kasito luka base bele poani. Zale esclave a bilo kwa malamu. C'est votre humble serviteur, le voyage Jérémie Kabamba. Plus 243-81-375-2794. Plus 243-81-375-2794. Que le Seigneur vous bénisse.